La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te c'est yo Yesu. Shalom, shalom, peuple de Dieu, na pesi bino mbote na kombo na Yesu bisikano so bokutami tika nzambalo la pambola bino. Ndeko yo muto oza na ba problème, yo muto oza na ba souci, yo muto zo lela eloko na yebisa o lelo fortifie ndeko na ngai oza na ba problème ozo mona ngolo kwa grave. Ndeko na nga garder sourire. Garder sourire devant ba problème no so kutami nango. Garder sourire. Yo kisa satana soni. Ça loko oza na ba problème te. Sala loko ozangi te. Sala loko ozana ngo ozangi mais sala loko ozana ngo. Situation zo le liso na moment o banaliser yango ndeko na ngai. Mona ngo eloko te liboso na yo. Mona ngo comme si obonga na vie. Yo kisa satana soni. Na ningi na siro ndeko na nga situation mon côté est éternel. Situation mon côté est éternel. Surtout au na Néhémie 8 verset 10. Bible zo ebisa sur la joie de l'éternel est ma force. Zala na esengo loko oza na problème te. Zala na esengo loko oza na bitumba te. Satana soka zo zela lelisa yo kisa esoni. Yo kisa esoni. Malgré ba situation zo lelisa, malgré ba problème oza nango, mi mona banaliser mona loko eloko ezate se sentir que naza nga bien. Mona ki naza nga na ba problème te. Mona ki naza nga bien. Mona ki malgré bitumba ye, situation mon côté est éternel liboso nzambe. Situation mon côté umelaka pona libela ndenge yeboye suka suka ekoleka. Kolata ngona motema te kokomisa o chérir ngo te ke ngande nazana ba ngande nazo souffrir ngande nazo zanga kozanga kimia te ndeko na ngai kozanga kimia te situation moko te tikala ka éternel nyoso yaka pe lekaka garder sourire garder sengo nde to tanga na Néhémie chapitre 8 verset 10 Bible zo ebisa la joie de l'éternel est ma force. Situation mon côté est éternel. Nyoso zo lelisa na mama o ekoleka. Ezala mukanda o zangi lelo lobe okozwa yango. Ezala libala o yo ozangi lelo lobe okozwa yango. Mbongo yo zangi lelo na garder confiance, garder sourire. Tiens confiance na yo pas nzambe. Situation mon côté tika la éternel. Diable azoluka lelisa yo sala le contraire. Esika zo zela yo lela yo bongola ko lela le koma esengo. Esika zela aozela zangi sa o kimia yo bongola ko zanga kimia wana koma na cri de joie. Sekande ko na ngai tambola loko za na ba problème te. Lia loko za na ba problème te. Zana na esengo na kimia loko za na bitumba te za na bitumba. Lia seka loko za na ba problème te. Mais za na ba problème. Nango eloko pamba na miso na yo ndebi besoin bisabiso résister au diable il fuira loin de vous résister na ba problème nyoso ezo lelisa yo soki satana zo ko meka yo lelisa azengisa o kimia yo ebisa yi o échouer. J'ai confiance en mon Dieu. Nzambo nga ndimela na yebe pa na situation moko te tika la éternel. Toute situation est la rabiso na vie ezara passager. Ate ye suka ekoleka. Ekoleka ndeko na ngai ko garder yango te omona ngo lokolo zo lokwa fardeau moko memi ngande nazana ba problème ngande nazana bitumba pour analyser yango mona ngo eloko te la mission nzambe parce que nzambo ndimela alobi la joie de l'éternel est ma force. La joie de l'éternel est ma force. Ozana bitumba ozangi akolia ozangi akolata ozangi bana ozangi mukanda ozangi peu importe ozoluko ozoleliso na mama omona ngo eloko pamba la mission nzambe na ekwa siro ndeko na nga situation moko te tika la éternel. Nyoso yaka pe lekaka et puis je rekoleka obanda komi tuna oh mais nazaki na problème out mais likambo be komelanga eleki ndeni salami keleka nzamba okamusa yo kisa satana soni yazozela yo lela yo kisa esoni kolela na yo bongo na esengo mona ayoka soni ba mais comment mtu azana ba problème comment na ozangisa ekime comment na zobundisa mais azaka na sourire azana esengo comme si azana na ba problème te mozana ba problème. Otielika no pa nzambe, tielika no pa nzambe ekoleka yo kisa satana soni message ka lenga na fortifier ndeko na nga ozana ba problème. Fais confiance en Dieu, fais confiance en Dieu. La joie de l'éternel est notre force. Fais confiance en Nzambo tondimela alobi situation moko tetika la éternel et pas na e situation no soyez l'option na visa ka passager tôt ou tard ekoleka na moment na yozo zeleleka lia na moment na yozo zeleleka bela na moment na yozo zela situation na elio ezozangi ozo mona ngo eza grave. Ozo sentir mo que ça grave mais ko la ki songo te satana pas no que ça grave ko linga te satana mona ka zo lelisa yo ko linga te satana mona ka zo zangisa o kimia ko linga te
kopesa accès na diable te ndeko na ngai kolinga te satana sentir omoni likambo na sali ye omoni nde ngazangi kimia omoni nde nazolelisa ye omoni wana ya obeta bravo nazangisi ye kimia bravo azolia te bravo azolala lisusu te wana satana azosepela mais osala le contraire ya oyo satana azozela mpo na yo bongola yango na esengo bongola yango na esengo tia confiance na nzambe na yo yebisa nzambe situation ekomeli nga nayebi ke epai na yo eza éternel te situation nyonso te ezaka passager eyaka mpe elekaka nayebi situation ekomeli nga nzambe natieli ke epai na yo ekoleka satana koyokisa masoni satana koyokisa masoni soki totangi na Jacques 4 na verset 7 totangi na kombo na Yesu. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Soumettez pas Nzambe, tia confiance na yo na Nzambe na problème ozana, ngo tia confiance pas Nzambe banaliser, ngo mona ngo eloko tende ko nanga lia mela, la muka bonde la confier problème no toza na maboko Nzambe, Nzamba zo contrôle nango, yebisa Nzambe na tiki ba problème nanga na maboko na yo. Ko lela nanga bitumba nanga ida pesi yango epa na yo, yo gérer situation oyo. Ko pesa accès na diabète, ko zanga kimia te po satana sepela, ko lela te po satana beta maboko na lelisi na zangisi kimia, sala le contraire ya o satana ozela pona yo ndeko na ngai. Gardez sourire, gardez joie, mais vous avez des problèmes. Yo mo kozo yebi ke na sana ba problème mona ko yoko kutu ko liate la ko yoko la la te na ko yoko sekate la miso bato mais ozo sala le contraire ya o satana zo zela pona yo éternel yeba ke nyoso yilo le onde ko langa lobi ekoleka so na yoko fortifier loko parce que biso nyoso to ba situation monsieur comme na na vie so le on a vendu na zo metuna ah mais loko be komela ki ngai o lela ki ozanga ki kimia le binzambe pourquoi permettre le ko be komelanga nzambe mais oyoko kamelelo ofandi ah mais loko be komela ki ngai mais ko eleka ndenge ne ko mi ko mituna na ndenge pe eleki ezo kamwisa yo ndenge pe situation esili na ndenge pe eleki mo le ko mi ko kamwisa eleki ndenge nini esala mi ndenge nini po eleka esala mi ndenge nini po le na bosa na makambango mais nazalaka na mama moko na bande ko liate ozo sanga pongi na butu pourquoi eloko boye komelinga pourquoi na satana eko meka yo mais na ndenge situation ekoleka mo ko mi ko kameleki ndenge nini esala mi ndenge nini po eleka yeba yango situation montée éternelle na ko fortifier yeba ke nyoso ezozanga so kimena mao bongo la ngo le contraire et comme na sengo tika nzamba gérer situation wana kolela na yo et ko bongo na sengo tika nzamba gérer situation wana yo kisa satana so le satana o échoué malgré bitumba nanga malgré ba passe nanga nazo garder sourire nazo garder joie devant Nzambe comme si rien n'était loko eloko moko ezati mais nazana ba problème satana koyokisa masoni message à mon cœur ndalinga na partager na onde ko ngai soki na ekoloba no parce que biso to ba problème comme na biso na vie to soit solution na ngona ndenge pe leka to koma komitu na le leka ki ndenge ni esala ndenge ni po makambango esila mais makambango ezala ki grave ezeng sa mutu ki mezeng sa mutu pongi mais Nzambe na bonzambe na ye ko tiaka nyoso na maboko Nzambe gérer situation oyo Nzambe na suka pa telema pesi solution okomi komitu na mais situation ezaki grave mais comment la surmonter en comment salami ke poelek comment salami ke makabongo pesili na bosa nyango o na ndeko zela nzamba sela nga sali yango eleki ndenge nini esalami ndenge nini ndenge pe komituna ndeko na ngai longola kolela garder sourire garder joie que ça satana soni satana yo que ça masoni résister au diable soka moli ke na place ozela yo lela ozo seka ozana esengo lokoza na problème ta okima okima yo yoka soni mwana ona zo bundisa mais zo garder ka confiance na nzambe na ye soka zo sala zo bundisa po tika nzambe ko tika nzambe te ndeko na ngai libanda na Yesu kufa persévérer ko lâcher te atazo bundiso pour le moment comme si nzamba ngazo salate comme si nzamba abandonné yo comme si nzamba ngalingo ou na ba situation na mona ngwe lokote satana za lokuta yo kisa inde soni yo kisa esoni le ba malgré bitumba na nga na bi ke situation mote éternelle et ko le kapé ko sila na kozwa kimia na kombo na Yesu tika nzamba lola pambola yo nzamba lola pasa la blobolam nzamba lola ko saposa motema motono so lundi message oyo résister au diable et il fuira loin de toi. Que Dieu te bénisse. Nzamba pambola motono sur lundi message oyo. Nzamba sala obolam tokutanya la prochaine.